Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mwana na yo Chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico. Mbote bande kubo mesa kolanda biso na mikro na biso ya Chico Production na chaîne na biso ya YouTube ya Chico Production. C'est votre servante Chika. Ndeko to mesa ko tambo na émission na biso ya Sauve nos familles te ko kuta na mama moko mino mo bo découvrir. Ndenge bat bazo souffrir ba réalité o ba mama bazo kuta na mona mboka na biso Congo. Ensemble la bino to ko découvrir et pe si passe. Pemawa, koka li solo ya mama, aleli, nemiko msa Chico Production, batwa mawa, toyoka mama, let's go. Mbote mama. Mbote mama. Mama nga kombo langa Chika, yo kombo na? Kombo na nga yeka yongo mami. Mama mami. Ok, mama kombo na yeka yongo mama, mami. Mama olobi arepa na yo, vanda na papa? Te, liba leza te. Ok, vanda na papa te, liba leza te. Bon, moi la haut, mais nan. Moi, na ya moi, moi, nan koko nangai. Moi, na koko, nous c'est que zana bana. Bana combien? Na zana bana 5. O bana 5, ce que papa zawa. Papa zate. Akenda wa. Aboyangai. Aboyanga banda 2006. Ok, maman lobby, azana bana 5. Mais papa aboyai. Donc akimae. Akima yoka ana kata ndako yo? Akima kinga na mukali nanga mayama. Na sa 80 tozala kina ye bandanga mayama akima ngai. Bo bande ko futela kuna? Bo excuse, uzapane. Awa nazaka epa ya mtu na futela ka ngamoko. Ok, bande ko balanzi tolanda le solo ya mama bien et zo pe sa pasi. Mama siko na papa bokutana kindenge ni? Tokutana ye na mboka. Namboka ni? Namboka na biso mukamu populaire. Iza province ni? Kwilu. Bukuta na kwilu. Ye pa zape kama mutakuna? Siko mama beti la biso na olisolo. Ya bukuta ni kuna na kwilu. Boye awa. Boza aki ufanda ndenge ni ilpe kuma kia ni hu papa kima yo. Toza laki na biso bie ya ya. Na boti ba na nefu. Ndenge na boti ba na nefu. Toza laki na ye bie me. Haye wokima ngapo na bana babando kufa mingi. Ti lelo, bana bakufa ka. Ye mwaye azu akasharishi ye moko, ezate batiki laga ye sharishi kukunda. Bongo, yango ana akima kinde nako kate sharishi. Bandi kuneo bazo tiki langa sharishi nga moko pona nini nako kate. Yango ana atika jinga banda demili sisi akinda na ye ti lelo. Haye akalisusute. Donc maman bota ki bana neuf na papa ba bana na ki kuna na ba province kuna na kwilu kuna ba ya na ki chasa ba boti bana neuf ba kufeli bana 4 ndi papa moni bana bazo kufa akimi mama sko mama yo bande kono baza ndi kona ngaza na kingasani ka mubali moko bo bande kwa papa bande kwa papa baza na matete me basunga kayo sko ndi kona bango akima obongo balubani. Balobaga na bango ata eloko te. Siko sala ndenge ni pona bana wana otikana na bango 5. Nakenda kazamba na sunga kabana na ngana buka ka misili na kenda ka soki na buke misili na yena sungi bana na ngai. Nazo tangi za pe bana ka bongo nga moko na mbongo a misili. Kutu oyo awa mususu yaliboso akufya awa. Akufya wana traje mwana le 11 bakundagi ele 12 bilamba peza wana ndako na tangisi ye class a bimi pe diplome azui abando tangisa wana kwangu akufi hawa yangoyo na sala kama sala musuti kaka misili na tangisi la kabana na ngai siko mwana oyo akufi wa utukufa yende mwana papa zalaki. Oya kufi ngai na moni yete akenagi kotangisa na kwangu mwana na ngali boso penza adolofu
Wana bote kika na papa wa otoki? Eh, na bote adamu wana na mbali mususu teba na nyonsu kana ye. Sikonde papa kima depuis 2006, bon, ozwa su mbali mususu te? Azwa mbali te. Pona nye? Na vanda na ngayi. Na boyaka. Ok, mamo ebisi biso ke, mama, mami, mbali ya kima ye. Akima ye kakabo, ipo bana bazo kufa. Mobala lobike akoko zwa charge okunda bibembe emo otatika ina bana 5 babala na kikuna na kwilu baye ana kishasa baba ndo vana mokali ndi mobala kima mama sko ya awa ah toza wapi mama toza na bibwa mama ya ana bibwa ndi ya futela kanda ko mama na kufutela ndaku ndaka ngo futela ngo combien a futela ga 7000 Heureusement, maman foutait la randa quand on a 7000 francs congolais au ESA équivalent à 4 dollars. 3,5 donc 4 dollars. Des maman foutait la kango à Kendaka Zamba pour nous sommes à Missili. Zamba ou Kendaka Zamusika? Eza Musika Makasi, Toleka Kabambuka 4. Ou Kendaka chaque jour? Té. Tokendaka Kaka Tokei, le loto lali, lobito yoko zonga. On se souvient que Bolonga a erné. Bolonga 5. Kuna boko ma erné. Tokoma kaba wite to neve. Bukina na mutuka? Tena makulu kaka. Ok, mama abi akinda ka zamba. Zamba nguweza musika. Basala kumwe 4 ou 5 heures du temps de pied pour bakinda makulu. Kina makulu pwana ni mutuke zate, nzele zate te pwana. Ah, mutuka ezate, mutuke ezana, nzela ezalime mbongo kaka. Tokenda kana bisoka na makulu ka bongo. Sko misi lango bokenda ko somba oto bakabila rabino tonde tokenda ko buka opesi droit na kolo zamba okoti na zamba obuki yomoko droit ngo opesa ama combien opesa ka 1000 francs sko so opesi 1000 francs wana misi lwana obuka isaya combien oye ko teka era mususu 12 mini to 11 mini to 14 mini soki o meme ebele. Ok, ben de kobalandi, mama lobi baki akenda ra zamba pour nobuka misili. Na zamba ngo basomba na bango misili te me bafuta ka droit na kolo zamba ba koti ba buki misili. Soki a buki ango ye nango ateka kata msusu ba 12000 francs, ba 13000 14000 donc ananja kaka na ba 8 dollars. Et nda kwa ofute lango 4 dollars. Mais zamba ngo pakenda chaque jour te pour soki ba kei ba lalaka ne bazonga ka lobi nango. Siko mama so ne tibozongi après bozonga so après combien de jours. Dans la semaine, nous avons zamba combien de fois? Balami baleto misadu. Si quand tant on y a qu'au teki misile, on teka on a ouenze, toka analopa. Totam busaka kaka. Dans commerce, on maman sala que ça pèse sur un bilan. Dans tambo saka tambo si misili. A tambo non makolo, aller retour pour nous qui des zamba. Abuki misile yena ngo tambo si sur misile ngo ndi yena ndaku pour sunga vivre. Si quand maman a 12000 francs nous ça rendez ni pour vivre là-bas. Bolongo ni mbonga kulia ata 1000 francs obombi to demen mbonga kulia obombi pona ndako na mapa na bapaso ya kubela na njoto okeka bongo tokusala nini aki bande kolani ato sana kati mission na pisa sovo no famille ndi to mesa ko laksem no ba realite zo le kanambuka na mso Kinshasa bino mo bozo mo na ndenge ni bat bazo souffrir mama mami mobala zo ye kuna na kwilu kuna abali e baye na ye a baboti bana nef bakufeli 4 bana mobala lobi ye e simba te mobala kima ye depuis 2006 mama pa lobi depuis 2006 wana zo na ye mobali mususu te avanda na ye boko la bana talaka Kinshasa ngwa ye aboyi na ye aebi na ye ba realite ya Kinshasa te nde ate kaka mwa misili na ye kenda ka zamba pona kuluka na zamba kuna basalaka 4 heures du temps a suki a buki misili aye na ngo ba fo balala nde lobi na ngo abimi aye oteka misili a upe majo moko jour elandi aye oteka mwa 12000 francs de zosunga ya futa ndaku ale sa ndaku bana bazotanga mama bana babando tanga mena ko kalususu tena ko kakate susu aza akenda mboka aza na 4e mazotanga oh msusu azana premise yo na kokali susu te batanga ka memu to kupesa la bangombo ngo azate oh kena mboka kuna kena pande kuna eh akenda kikuni papa naona mama na obaza papa akufa mama ndi azani okay siko mama ndi ngi makamba ngo peso le kana Kinshasa via ngozo simba na ngote est-ce que kokyo zonga naona mboka te ah
Hawa nazo kende na ngai na mema bilamba amwano akufa kya wana kwangu. Tozo kende naye. Tokoya kuzonga po mwana wana asumbila kinga kama kama demi ya nini walupangu. Eloko tokoya kuzonga la bongo sokite na ningina kende na ngali bela. Na ningina ya kuzonga teme na koya kuzonga po naye. Alikula kinga kama esika. Tocha angari tovandaka. Kiawa. Ok, heureusement maman cool c'est qui moi na bande ko tangi sa zaki enseignant zaki diplômé d'état agi sa l'enseignement kuna na na kwangu kuna nde na mwa mukem ki bande ko zwa ay ko sombele moi demi terrain ma tongi pété moi na ngope kuna na kwangu kuna akufi lisusu nde yango maman ko fala ki ndé mboka po bilamba moi na kufeza akende po omunye bemba moi na té hein na moni té ne esika bakonda ki na koma té na mwana pété. Anga kende kuna na kwangu pake kumona place bakundi mwana ya liboso ya mobali oyo azalaki mwa ko se retrouver na musana ya enseignement. Donc mama leli bino mwana mama zo souffrir, mama mami azo souffrir. Mobali akima depuis 2006. Mobali ngata okuta na rateo karata masolo na ete. Aya ka aya bando ya ere tozalaki kuna na 2015 aya ki 2016 pa aya ki me. Ha. Ndenga pesa nga kanda na motema na ndenga achola kingai alinga gale susute. Da bando ya bozonga na? Bando ya tozonga na me. Shogi na zonga ni lisusu bana bago ya kuzonga. Da bana bakupi pondenge papa sundola o souffrance ndem te bomi bana? Na yebite. Ok. Papa nga bando sala ni? Aya sala kamisala na ya bando sala commerce. Abando kende kusumba biloko ayo kuteka na kisasa azongi lususu asumbi biloko ayo kuteka. Abando kende nipo abamboka. Kende kubani binu mbo komprende mama zolo ba mama zole la pasi na motema. Pasi na motema na mboka o kinchasa vieza na mbo pasi mbala sundolo na bana 5. Ye mokuwa boko la tangi sababu mba otanga pe susute. Atinda kikutu mwako akuma kina 4e matindi eta na mboka kuna lokola mwa vieza kamwa mpe leje atindi kuna na mboka pa mama na ye po aluka mwa otanga meba o atikali na bango azo kukate azo lingakuta kene na mboka pa kene pa profita mwana biska bakunda mwana na ye donki pasi vraiment mama lele mama lele le mikuwa msa shiko production bine mwa boye bine emisyon msa sovo no famito zaka plus na bitidi ya kulakisa bine mwana kati andaku ndenge nini mama andaku na ye zali mama o mobala kima ye depuis 2006 ateka kamwa misili ya kenda kubuka na zamba mafuta ka droit kuna na zamba ya 1000 francs babuki misili nde era koya ateki me trajet tel meza musika basala ka makolo po mbonga transport ezate soki ateki ateka onka na 12000 francs nde abomba ka mwanda mbundambo esunga po na kolia pe po na kufuta ndako ndako peza ya kufutela eza ndako na ete mobali tanga akima ki atika ki na mokali awa soki ya kufutela na bibwa na $4 ndi afuta kanda ko na franc congolais elo ko na 7000 francs ndi mama mami afuta kanda ko tukukota na ndako mama mami na yemuko bino ba bozo na biso bo mona le lengi ni na mboka na biso ba bazo souffrir mi bal peso ba komi ko ki mabasi bazo tika basi na bana moi so ebi ka sala ka te zo te ka te o tike li sou na bana o juni na mboka na yo la zo ngisa ta na mboka na ya tike na kinchasa ngwa me makie na bana vraiment sali pasi de mama leli na li sungi pote to sunga ye to kokota na kati to mona nda kwa mama bien bonjour landa na mi pam. Bandeko balandi, ah tous en la carte anda ko mama mami bino mo bomoni nda ko ezata na kiste ezape na pavmate oza zelu kaka mabele na bana 5 ni mama vanda kawa mbetu kuti ya mabaya ta mo mesure ponche ngo nde ba mama zo lala mama tombola bandeko bazolanda yo mokolo bakaye ngayo yo nazana pasi basunga ngai nazana mutute hawa kutu nazole la mwana wa abando sunga ngai yeyo akufa kyawa na sanza misatu hawa akufa wa na sanzo ya misatu na le 11 bakundagi ile 12 hawa nazolu kambongo na kende utali sika bakundagi na kende mbuka
soki boko songa ngai mama na mawanzambi bosungi ngai na zakana moto te talesikanga na vandaka oki bande kobalandi so talibe mama azulukande mbongo pakine na mboka keta place bakundi mwana na ye po mwana ye liboso abande kutangisa kuna na kwangu yenda bande mwa kusunga ye muke muke po papa kima na ye depuis 2006 abali mama kuna na kwangu baye na Kinshasa baba ndofa na muka alinde mama ala explique biso ayeko kima ye atike na bana 5 babota ki 9 4 bakufa atike na bana 5 mama kuma aya awa na bibwa azofute la mwanda ko bomoni 4 dollars bino bomoni mama le lisungi asa posa kende mboka ke ta la place oba kundi mwana na ya mobali ya liboso wa ne ko tangisa bande mo ko sunga e muke muke bande ko tangisa kuna na kwangu me mbongo peza te po akenda kazamba kubuka misili ce qui a été qui a mona 12 000 francs o ezana valeur ya 6 dollars ce qui a été qui a ngo ne permettre ko lia abomba mbongo po balia ba futa ndako bana pe kut bazo tanga lisusu te bana ko tanga sabala me bana bazo tanga te ndi mama leli na mikona biso ya chiko production bino mo bomoni ndenge ni bato bazo soufre na mboka na biso Kongo mibali po ni bo sala bo ko ki mama mo tikele mo kumba lisusu oje na maboko papa na ena mama na ye o isu ko baksela e pasi tala ndako mama zo lala tala mos ndako ko teza ngona mabili me bazo fute la ngope vraiment pe si pasi et puis c'est pas si maman tika ko lela maman leli vous comprendrez ça pas si douleur maman lobana suke za ntoko moko mala pso na suka eh nazana ngana ali kambute ya ya ka pasi yango yo zo landa ngati suka nasala nini kasi pasi suka kasuki yo moto kufi pasi si le suki ogoza ya bumo e pasi pe si la gate nasala nini ndako yango yo bomoni nazana ngaka boy Sunga ganzambi akulinga a na mawaya nzambi bosungingai basungingai zana rikambute yaya okay tobi na biso libanda bande ko balandi wa tuteki na kati anda kwa mama mami to mona bina mo bomoni nda kuna endengeza mama mami aza mama waza 50 akufela mobali te mobali aza me mobali nda akima akima e depuis 2006 abalaki kuna na kwangu aina ina Kinshasa baboti bana nef Ndi papa yuko kima 2006 mama mona ki mwepa bala lisusu ezate nda kuma kubunda na yena kuboko la bana yena ukenda kubuka ka misili na zamba kuna na zamba bafuta ka 1000 francs droit ya zamba po buki misili me zamba ze tellement musika kinda makulu so ki abuki alali abimi lobi na tonga aye lisusu pona koteka so ki ateki ndenga FC biso zwaka ba 12000 ba 7000 donc asuka ko mwala ba 7 dollars ndezo sungaye po nda ko tuuti oto zao mama fute la kamona 4 dollars ngezo sungaye po eta zo moye ya ko vivre na bana bana msuba bande ko tanga me ba otanga susu te po vie ngo ko mitel ma chère mama zo ko ka susu te azaki pe na mwana e moko mwana ngaza ki enseigne kuna na kwangu a uti ko kufa auto ti kabiso na mars awa mama zo luka mwa lisungi po kende ko mona place ba kundi mwana na ye na kwangu kuna kene kuna zonga na mboka po ke ko mona place mwana ya za mama leli na mikono ya chiko production bino ba bomesa na kosunga mama za na FFT me mobile nde ya kima tama ka mibali bazo sala ba mama ana mbuka na biso kongo na vio ya pasi talanda ku mama zo vanda zo fute la ngope lisusu mbongo ezati commerce pe zati fo en commerce ezati misili yango pate ka na mesa te matambu saka akotambu sa yango so ke sili nde ya ye azu mwa lisungi nde ya sengi na biso ba yamite ya malamu ba tomesa na kosunga wana tomoni papa Afonso Cardoso Papa mute mama lam mama mami ya leli mami de bundes etoala munene mwasa pembe mama ye ya leli na mikwa chiko production mama Vivian mwasa papa trison depuis Allemagne mama Josephine Bokumu mama leli mama Timba mama mesana kosunga mama mute mama lam na papa José bolembate mama mami ya leli mobali ya kima ye depuis 2006 azo nyoka mayimo kuna bana mwana msusa uti kukufa kuna na kwangu fala kende mbongo ya transport ezate makoki ezate meme pona kutangisa ta bana o nde mama leli Arnold Ndombasi yo sola raming na chiko production to pesi ombote mama leli na micro na pesa chiko production mimi tusha to pesi ombote place oza mama leli na micro chiko production
bata mite mamalamu bato ba mesana ko sunga bo sunga mama mimi mama mami aleli mobali akimaye lisungi ezate mato kom na biso na suka to bo sente ko pesa mbote na leader na biso le conservateur de cette émission Chico production to pesi mbote mingi na libota no mobimba mato moni mama aimé mama Cardozo to pesi mbote belé na ba bébé na biso to moni Mchi Melchi Chico na aimé to pesi bino mbote ming place boza na bo sente pete ko pesa bébé na nga ma fille Nick richesse place aux arabes sur mbote belé te pesi mbote pe na mama jolie pesi mbote na cameraman na biso les pro équipe mobimba ya fondation papa Chico Chico production on a docteur Guy le conseiller na biso te pesi mbote to bosa niote place aux arabes mbote belé nzambe ya sunga wana to mona ni lisusu mbala sima na émission na biso souvent nos familles bye. Merci Seigneur. Parce que yo pesi ma kanisi epai. Merci Seigneur. Parce que yo pesi ma kanisi epai. Eloko eleki motuya kosunga baninga na mokili ezate o. Kosunga baninga izalaka eloko malamu. Lokola fondation ya papa Chico nzambe ya pambola bino. Se kosunga baninga mosusu kati na mposi yango nde motu yoyi soki nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye lokola papa Chico akokanisa baye bazanga tika nzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba sera bino fondation Chico oyo kosala ye ozali kosala ye komama na makomi kotika te ata mabakuba ini bakoya kobakaka kobanzambe ya kopambola bino papa Chico kolimba te kotika te kolimba te kotika te Bana kusala malamu zambi ya kokanisela yo ezana bato mususu lelo na sina moyi lokola zana mbongo lokola zana nyoso na sina mokila koma konyoko la bato bazanga kiti moko tema joli na balon fanda na mabele na chasse Merci papa Chico. Mingi bazala kana ba moyen. Papa Chico, ayo peso éponge. Ke bande konangai. Tango mati, tala ba pe ba bazana se. Fondation papa Chico ba yoti ke lo eloka ba sani. Na bato basanda mabene na tanisa ki nelo na ko mochi ngona kata ya. Ya. Ah. Etanje ya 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 ba ya basani nelo na komi. Nzamba bate la papa Chico bate la papa majo ba onyo so na ba ko nyo so ba onyo. Fona sa papa Chico ki ti ozi kela. Mesa. Pelo kola papa Chico. Sambe ya ko pambulo yo. Fona sa papa Chico e yo carton ya. Tomate. Mana fomolaka. Mana fomolaka. Merci Zambé, Colonna. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci Papa. Maman Lobi, elle m'a envoyé à ma tembele. Et ça m'a foutu. Grâce à Papa Chico, à qui on a sauté dans Zambé, à Pambola. Amen. Merci,
Merci maman. Bon, tu le vois, mon tour, papa, au chico fondateur de la production.
avili kanisi ko bataba o bazala bamboka mikili ba mindele banali ba kula biso mawa ndeto viva kananza na biso ana kikwe ba kongo mutu o aza viva kala kota ba mindele aza ba makanti watu so ku tali na mbonge bele so ata na mbonge bele akosa ba makanti so binene alokola avili kazonima yo ko pesa batu nanu ata mikati na ko de bote o dole kananzela ngala passage merci na ko pelanga ko de bote sa na sa disfe na kei na ngai ya ona ko lobako na papa o ke adie soit la gloire ndenge ba kuma bila mala bino et là on a voir ça non yo le bayango ici OK c'est ça dans notre église de Christ en frontière papa chico adie vous allez voir dans les images il est en train de nous demander l'aide parce que il voit que il ne peut pas aider cet enfant seul parce que il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par an. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. En tout cas, tu aides Ndekoshiko pour l'initiative à Sali pour aider Bana Orphelin à Mboka, à Congo. Moins 1 euro, moins 2 euros, 5 euros, Ndengo Koki, il y a bien. Ils ont un peu. Pour ça, vraiment, mon amour, il y a une image. Il y a des Bana Orphelin, en tout cas. Surtout, tu as une situation Mboka, Orphelin, Bachel, Gévazé, Bélé, tout ça. Donc, l'initiative, en tout cas, ils ont vraiment mal à aider. Donc, action, en tout cas, pour soutenir. Donc c'est ça. Mais avec les bisous, qui te visent à mieux de maramboyo, comme sur la futilité, on a mal à l'âme. Il y a un toi dans le posa. Toi dans le posa, il y a soutien, il y a un héros na yo, deux héros na yo, et le rôle nous en a nabo. Et là bas, en matériel, aux allons au posa pour au pesa pour un soutien, il y a chez les productions na bas. Parce que totali, à mon niveau, je suis quoi ça, la musala. Niveau organisation, niveau ONG, niveau Tamboura, nous sommes vraiment soutien à eux. Nous avons une opacité, nous avons une poussinité, nous avons une soutenité. Nous avons vraiment temps pour soutenir l'initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, ma renommée s'en met en marche pour ma renommée Tamboura bien, pour Borfélin, pour Ndébouré Soubana à Congo, pas au moins Lipa, pas au moins place à Kotanga, pas au moins place à Koulala. En tout cas, Ndébouré Chico Production, papa Chico Production. Azons ou pinama kambo série abonnez vous maintenant. Yo non pèse un euro noté nazo bon Dieu nabo manzambe. Pèse un euro non ils ont avantagé pour la banne en tout en Afrique. Nzamba pamola bi. C'est bien pour suivre nous beauté na kombo na Jésus Christo. Nous avons fait bien. Puis tout ça l'appel na mutuno sur toi dans la bonne foi. Bon appuya pour tia le beaucoup na Ikanisu de Bazui Chico Production à la fondation à Sali. Dans la fondation wana banne oyo ba oufé la babouti bana oyo badaki abandonné na ri mais na zela ya ndeko oyo mukia zali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa pesa mwa bana wana tamo susu mwa espoir moko na veni alors ya nguzo ko singa vraiment na batu nusu tu bala na bonne foi baya oui bah ça la montre mais malam ya kusunga parce que na yemo kwa kuhakikite kusala musala wana bisomo tumo na rande tuza na famille comme sur rose na bana mi balemi satu mais tumo na ki mbongo tuza meza vraiment insuffisant mais na zelande ko aza bonana la bonne foi malgré que oyo yaza kuzwa izo ko quand même pas na famille na mais a pensé na bande ko yo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé esika pour na kotia bango alors tous ko senga peut tous la peine na mutu surtout kwa ko komuna na 1 franc 1 dollar kwa ko komuna na 2 francs donc selon possibilité donc on nzambe a touché yo a kotia na motema donc ko senga vraiment que aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe langai Zambi tuza kubonde la, apambola bino, amona bino.
ce qui moi na oyoyo azanga moboti allez tant sous moi lipa ameli moi coca ameli moi mayi donc li bonde li na ye toka mukolo na yo na ndenge le ki malamu ça veut dire que ali porte oyoyo biso to fongoli côté nzambe a pambola biso na zela wana nzambe pa ko pambola biso ko pambola pe mabota na biso alors il est temps que ya koya ko pesa na maboko ya kusunga parce que ezali etinda nzambe a pisi biso to sunga na biso na kombo na biso ko sabone na yo e sala biso bien ko sabone na yo ezako baksa 1 franc pour ba orphelin Bali atali pas.